La génération na bino bi pena visibilité ça te génération na bino oyebani te ndenge berité watana mbe basaka na balokito wana pichu travail tani nizo sala bino boza na balokito ya berité watana bete balokito ya bapapa ave bazalaka na ngoto tomber du ciel, ciel. Otabonganga te okoma lokola ntsone oboma moto te po yokoma majorité plurielle kebala na bisimbasimba noki okokende se mpipi. Toute autorité vient de Dieu, surtout comme tu dis ça, Katena Sixi, Awerosone, Ponangola, Bakinoropo. Moi, la musique est ça. Pour l'en d'abord, musique, il y a un mot à kiss. Tomber du ciel, ciel. Et ça, la leader est belé, d'arriver, le roi qui ayata moi, teste na wili musique à maison. Aza leader. Leader est belé. Oh, est belé. Ada leader à ça la puma amlandenge na ye mais rêve là la vague non asa nka ilo mona liwa la forêt Tomber du ciel, ciel. On a cause la musicien a réussi carrière na eza kotondisa basali ya minene to koyemba kitoko makasi mais artiste o aza vraiment musicien pona yo eza kozala pour za musicien complet za artiste azotondisa basali mission azotondisa ba salle to musicien o aza na voix ya kitoko. Tomber du ciel, ciel. Sortie médiatique il y a Didier Lacoste, j'espère bien Oyoka Kiango que le roi de la forêt a tindaka à une époque où il fallait pour baby ça droit chemin à marcher. Soki o lobio zanze tasa futondi nie me bangala zanze te amanga e motona motori nyaka na saison na ye chama tumu elai. Tomber du ciel, ciel. Didier Lacoste est sorti médiatique na otako bima mikolo a biwa ranson na tindaka ye. Ba série fallait pour baby ça album na droit chemin ake ko simba ba kisi o e kata album wana succès na marché. Tomber du ciel, ciel. Le tumba sima Au fil de l'idée, ba dili multi système ba yemba ba Carlito la saba Mayana misilole monozoki makila masangani na soya monoko mosusu na boya mosusu na milai komina batute malaeleki osengaki divorce bandaki kakabwe soki nalandaki lolendo na yo molingaki yo boyanga. Tomber du ciel, ciel. Tremblema esali na motema ebebisi basantima nyonso na love tosala ngana yo mbaki olobaki na ngai oke kasi napesaki yo nzela te papa na mama baye koyebisa ngai soki nazalaki fruit ya bolingo. Reviens mon amour et pitié je t'ai planté dans mon cœur efasanga portobisi kokoma boya je t'aime Meme faso pena portable pena bajena na motema nazokoka te. Tomber du ciel, ciel. c'est la Pichu Travolta na kati ya morote na lolenge nini. Pichu Travolta aye da biso na morote ndenge nini. Nasengaki nzambe na yimba lelo nakomi oyemba na wenge. Nasengi nzambe richesse nyera apesi ngai yangi ya ma. Otika bango baloba nzambe asalinga ngoluma Sylvie Mampata eza ngolue kozala peme na we sont les rois de la forêt eza ngolue makambo nzambe azosala na bina ngai. Tomber du ciel, ciel. Akwea, tomber du ciel. En tout cas, tomber du ciel, c'est le roman où il faut battre mingi. C'est mission Oyo, ils ont le belela toujours. Bah, bien fait, toujours exploit et ouais, raison roi de la forêt. Alex Ntima Kobo Sanate, Moro Tezoya. Moro Tezoya, il faut qu'on explique mon kilé, bah, on a catastrophe. C'est les rois de la forêt. Donc voilà quoi. Ouais, Alex Ntima, en tout cas, vous allez rendre à Boyo quand tu sola, même pas pour une heure de temps, 30 minutes. Nabiki makamutu bozala na mo besoin na bosona bino calmement posé donc ils ont un problème te mais bozela moro tezoni maman na bon mona ko tout fois te basona na bien oui membran donc sona kakolo ministère des fois te voilà merci beaucoup Tima qui bon na résident.
C'est pas Alex, c'est du ciel. Mbote la balandi nyonso ya Tombé du Ciel TV, boza ebele babonné à Tombé du Ciel, to comme plus de 22 000 et quelques abonnés. Merci beaucoup Nabino babonné na biso ya Tombé du Ciel TV. Vous servir c'est notre devoir. Merci né bozo ko tenakati ya Tombé du Ciel TV. Bon aimer beau commenter c'est très important. Ba j'aime Nabino ba commenter Nabino et l'accent que toza même avis Nabino bozo landa biso bozo tika ba commenter Nabino. Ngai wabino Laetitia Dembola, agente de la presse congolaise, toujours là pour vous servir, car vous servir c'est notre devoir. Merci Nabino pour la confiance au bois accordé biso na Tombé du Ciel. Merci na le coach Alex Ntima Akoya depuis les États-Unis. Là za la même avis na réalisateur na nga afungola plateau na nga mkola lelo. Bon mona invité na biso ya mkola lelo. Merci beaucoup na sponsor officiel, émission ezaka sponsorisée. Et pas il y a Dodo Maziza et Maman Valentine Maziza depuis Bilbao bakolanda biso mingi Dodo Maziza pour yenda ko sala que émission ezala sponsorisée très fort sponsor nanga. Merci beaucoup na bato so baninga Laetitia Dembo, ingénieur Patrick Saint-Valois et Deborah Mosala Kitoko mère à garçon. Merci beaucoup na bato baninga vraiment Laetitia Dembo okotaka boye makabo komantaka ba émission. Na pêche bambote belé les grands coiffeurs na kati ya Bilbao mwanza les grands coiffeurs na pêche bambote belé mwana mayele na pichu Travolta nde to solo na ye masolo etali morote eza déjà na kati ya studio bakolamba kalate morote kozala wana disponible pour na bino to za la même avis to so na pichu Travolta invité na ngam kola lelo pichu Travolta bonjour. Bonjour Laetitia Dembo. Bonjour Alex Ntima, Tombé du Ciel. Bonjour dans le monde entier. Et bonjour d'abord dans Big Boss, le roi de la forêt. Un bon week-end à patron dans Mayangama, le roi de la forêt, mon boss, le grand formateur. Bonjour, bon week-end, Golf Kizola, les gars matériels. Bonjour, Yaouli et Toka. Yaouli et Toka, Mbotenayo. Bonjour, na Konzo le bijoutier. Bonjour, na Nathalie Bumba. Nathalie Bumba, il y a Denis Christelle Sassou, bonjour Nathalie Oscar Bozali, il y a Lycée Bata, bon week-end, bonjour Nayo, bonjour na Batunion Sokwa. Bonjour na Batunion Sokwa, puis tu travailles tato solo là, ma solo est allé morote, yango de bate belé bazo zela yango, puis tu travailles ta nakati ya morote déjà to ebi, o ezoya banze beza tellement belé nakati ya morote, to zela puis tu travailles ta nakati ya morote na lolenge nini, puis tu travailles ta aye na biso na morote ndenge nini. Nasengaki nzambe na yimba lelo nakomi oyemba na wenge nasengi nzambe richesse nyera apesi ngai yangi yama otika bango baloba nzambe asaleli ngango luma Sylvie Mampata eza ngolue kozala pembe na we sont les rois de la forêt eza ngolue makambo nzambe azosala na vie na ngai. Donc, Moro Teza, album, il y a le roi de la forêt. Oh, ils ont juste improvisation parce qu'il y a un chanteur. D'abord, Laetitia Dembo, il faut que ça rentre en donc, tu as Pema, tu as l'amour qui est le Balango, papa n'a mis son frère Patrice Moussoko. Kola, la Rola Moukoza, habitude. Ils ont grâce, ils ont goulou, ils ont faveur, ils ont ça la puce. Et moi, on travaille, tu as appelé ça Ragnon sur la bourre en Nzambe parce que Nzambe, les gars, on a ça, les travaux, depuis, na yara wenge koluka boulot. Dans l'équipe n'a pas temps et belé mais nous allons toujours fermer nous allons toujours déterminer l'objectif nanga notre volta il faut kaka donc avant la disparaître dans ce monde il faut aller dans le roi de la forêt donc ceux qui celles qui n'aiment le roi de la forêt puis donc vinangagnon c'est comme si ils sont malheureux on a malheureuse quoi mais nzambe na mawana ye atali travolta na ba effort na ba temps sur la traversée. Et puis ça meninga lelo na comment koyimba na le roi de la forêt. La Bible va commis rechercher d'abord le royaume des cieux et les restes vous serez donné par dessus. Donc pour la notre travolta ya motuya eza na comment koyimba na yangiama. Moro teza album au monde entier zozela. Eza na ba surprise belé. Donc dans un plaisir wana ko lobango parce que dans un kati ya wenge musique à maison mère dans un monde moro te ezo sala na misu nanga
Donc, ça tellement joyeux. Donc, Bozela, Morote. Degré, bah, tu vas receper là. Bon, on a dit que Yangia m'a repris sa carte le meilleur naïe. Parce que Morote, il faut qu'on se le dise. Yves Benden à Toronto, Bambota Tracy Kozali. Def Mangani Yokan Sango, Gino Cash Pemba. Morote pour l'anga Travolta, dans Zwango. Eza. Au moins, vous avez papa Moraza chasseur. Hein? Papa beaucoup la binonio sobana na via chasse. Ba yaya pe bakoza ba yaya so comme un certain âge papa me mariaya na chasse. Aibi que non ni na kena mwana o na chasse aye ko apprendre yo comment ko chasser nyama. Donc au bon nyama pour na ndeko ozela fo oya na nyama ti. Hein? Papa ninga ya na nyama chaque jour so ki chasse na ye. Sur amemi yaya. Yaya ki apesi papa longoli jibesir na yo na apesi mwana ayiboma antilope. Il peut nous dire que antilope n'enza boso na raté na palais to la lanzala. Il peut la soni na ngai d'abord papa me ngai na bitumba na kenina na zamba na chasser na boma antilope na ndaku to se retrouver. Mais ngai na roupé. Désolé. Donc Morote iko ratiti. Iko ratiti pour na Travolta. Donc en sens nini. Kibouissant Pimpa, le roi de la forêt, ça la merveille. Mais ce qu'on a quoi apprendre, il y a des mots. Moi, on a sorti à Morote, confusion et côte à Makassi. On a sorti à Morote, confusion et côte à Makassi. Il y a des sœurs Balobagé. Non, mais Boro, mais Kibouissant, il fallait que ça la bouille. Vous comprenez? Mais Boro, Bena, le roi de la forêt, franchement, niveau qui, Nzembo, au sentier Nzembo et Kibouissant, mais, ceux qui peuvent péter un Nzembo, qui vous allons en Nzembo, ça la terrible. Le roi de la forêt asila, le roi de la forêt komboka etikala, makambo bazaka na on avait pas quoi neza makambo ba na on le lobi. Bon bata mokiliba salama rapona koloba. Pour mokisi ba lobité c'est que nyonso tokuta ngo na mokili. Koloba, koseka, kolela. Mais eux ils est important monde yebi que oui rançon les rois de la forêt yende à promouvoir musique y a Afrique. Les lopé musique qui a biso d'abord, il y a Congo, il y a RDC. Je salue son excellence, monsieur Félix Antoine Tshisekedi, Fachi Beton, Moukwatombolo, président de la République, Motema Denise Nyakiro. Vraiment, Missa les Omonana. Missa les Omonana. Mon église toza batafuna, na pesi papa Edi Iye Limolangi. Donc Banangirengir est toujours joyeux. Banzele Koti, au senti pena que facilité, c'est comme il y a un système, donc c'est un peu ça, Boukreto, voilà, sujet, voilà. Le roi de la forêt, Abimisi Bana, a sali parcours musical. Oezaki, non, Lilo Ezo Sunga, Mboka Nabisu. C'est grâce à le roi de la forêt que Lilo, Bamisala pe Belezouama. Parce que, oui, en son abouti, Ban est belé. Et puis, Bana, le roi de la forêt, Bazobota Bana. Et puis, Bana, ya Bana, le roi de la forêt, Bakumpe Kobota Bana. Donc, c'est-à-dire que Marambolobi Nangawana, il faut baloba. Et tous les années Moroti. Moroti n'a pas le t-shirt de Mbo. Eh! Hein? Tant qu'on va moko ozomona, est-ce que fallait na génération oyo pour zala qui déjà na wenge après départ ozonga sur na wenge mais ozo regretter te pour na génération na bino bipena visibilité ça te génération na bino oyebani te ndenge berité watana be basaka na balokito wana pichu travail tani nizo sala bino boza na balokito ya berité watana bete balokito ya papa hervé bazalaka na moto. Il y a Clément maillot jaune, Clément Bilongo, Mambota Tracy Kozali à Paris. Il y a John Matundu à Paris. Bien abisso au-delà, il y a Jean Matundu. Au moins, il y a une musique à Maison Mère, il y a une école de formation. Les rois de la forêt, Azalaki, Azali, Père Ozala. Morote, il y a l'album Oyo, et qu'on identifie Pichu Travolta. Ngaï Dembo, bon, j'espère que Alex Ntimayebi, il fallait que ça la émission déjà depuis, non? Mais tellement qu'il n'a pas n'a plus concentré dans Morote. Parce que Morote neza ici qu'à redécouvrir la potentialité où les rois de la forêt abimisi pa ya banana. Tout le baka Morote, mais tout c'est l'année Morote. Frère Nabiso ba iné, ba qui grâce wana, c'est comme ça.
tant na bango pe ezalaki elekaki pe bien biso pe na biso pe ekolekaka toujours bien. Tala bino elekaka toujours bien. Tandis que bino bolinga komipesa na visibilité te. Ah bon? Bon, le bindé wana pe eza pe ida bien. Déjà toyebi que chaque musicien il faut toujours présent dans les médias. Ils ont ndenge ya lolenge musique etambolaka. Wana journaliste ko vient pas na ko boya ngote. Et puis on a le devoir de faire ça. Quant à moi, Pichu Travolta na ndenge na zozo la moroti. Dembo. Nazo lingana ça presque nyonso. Ba fait social, ba fait réel, tout le monde dans la nature. Na conservant on a na mélodie. Tant on a une mélodie, les taux ya batunde et pour signifier, on prend et pour justifier que non, boisa. Donc le roi marmon les civilités dans la biso. Mon rôle est sur du makalami. Tous ces pays si bas. Oui, vite. On est dans le coin éclairé. T'es mieux se foutre à Maranassi. Au salon ma bémo songolo pakala. Mais il va qui attend un jour pour foutre à mon assiette. On les a modop, il y a Big Boss, le roi de la forêt. Il y a le roi de la Makamba, oui, ensemble. Donc, quand on le dit que non, chouchou. Et puis, c'est facile, hein. Au moins, on l'arrête. On envoie Sabon, on appelle ça Bambota, Tracy Gazali, Jamaïque, Goldberg, Zini, Bambota, trop, Mote, Makasi, chef, Nangaï, Papi, Kakol, l'état-major, chef, Nangaï, Igo Santé, Bambota, trop, Gino Bass, Doc Tapichu Muzungu, CG Junior, Katakata. Donc, il y a Papi Mboula. Président Samy, Wenge Musique à Maison Mère Mobile. Sortie médiatique, il y a Didier Lacoste, j'espère bien, Oyokaki Yango, que le roi de la forêt a Tindaka à une époque où il fallait pour Babi Missara droit chemin à marcher. Sokio, l'obio zanzi tasa futondini, mais bangala zanzi te amangae. Motona motorenyaka na saison na yo ya jamatunu delay. Oh, ils ont saison ta volta. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Gino cache pema Toronto. Aussi banga kanango matanga volati. Golf kizola de gars matériel ya jinzengele. Scarpa potent champion cherba mobile. Oh, tu n'as pas de question, hein? Toujours une question. Sortie médiatique. Les inspirations. Tout ça, moi, en tout cas, tu as vu Pichu Travolta. Question à qui boye. Disait la cause des sorties médiatiques, n'a pas de Nicolo. À Biware en son, à Tindakaye. Basiri, fallait pas bien ça, album n'a droit chemin. À que Kosimba, Kisi. Oh, et Kata, album, on a succès dans le marché. Ah, bon, on a évité. On a évité. On a yebi à Moutouya. Pichu Travolta, na se concentrer à passer par étape à mère rebelle. Car juste pour nous à la pémine à le roi de la forêt. Sur le roi, on a commis cause à la pémine à le roi de la forêt. Grâce à wana. Donc, il y a zaka wana pour lukana pesa les meilleurs. Oh, mutukinga na le cas qui a sala ki boy. Oh, ba sala ki boy, ba boira ki boy, ba finga ki ba sala ki boy. Wana nga Travolta te. Nga Travolta mingi na osepela to na boy singa Travolta yemba na pembe le roi de la forêt ozoyeba ozomona pe makambo bat balobaka ya bakisi to mona moto kuna moto est-ce que Travolta déjà moni yango eso moni moto yango eso simbi moto yango pour oza vraiment pembe nya le roi dembo na pesi Pamela Rijambo Tracy Kazali na pesi champion Krijo Dr Ndofusu Nyoka village séquence. Le monde est à nous, ma belle Bandalungwa, président Carole Ouvengoka. Nga Travolta, Pichu Travolta, c'est que je sais. Non, le bara, on a la yebi. On a la yebi quand Travolta, nazaki na inspiration, il faut le roi de la forêt, nazala pembe ninaï. Donc, jusqu'à ce que, nazaki tant l'anga ya pour se forger. Parce que c'est en forgeant qu'on devient forgeron. Et inspiré na kutu, parcours ya vie, mwana mobali ezalaka na banzu bébé Léo. Lelo keleli lobio sepeli, l'avenir est sombre. Hein? Alex Intima, zona moto qui n'a effort personnel. C'est en forgeant qu'on devient forgeron, na moto qui ne yokozwe. Lelo sepeli lobio keleli. Mokili yango kaka boye Laetitia Dembo hive bene na Toronto. Enemi ya moto eza kaka moto hoye boy. Nga Travolta plus mingi, onga na ibi kaka. Le roi de la forêt, le roi de la forêt. Alors, ce que je
y a Rosala, il y a important amis quoi. Qu'on démontrera toujours travail nanga. Bah solo mususu travail t'as eu remarqué. Là je remarque que mi tout les gars tous na banda lungwa. Simbi chombo iPhone. Donc ce que je sais c'est ça. Mara mususu bena 17 dembo, je vous en prie. Ndenge wembi travail taboy. Solo nanga marambo o eza morote. Pour non c'est planer aux autres tanga morote. Oui, tu solo. Moni ni la boy. Donc na ça tellement plein na motu na ba mélodie. Donc jusque là na obi misaka ba ozoya. Na obi misongo po na ebi ki Alex Ntima ebisanga na tuni Alex Ntima position nini. Nemba ke lo mona émission on a tout ça qui rappelez nga na tempo wana. Na ko so tu vois. Donc c'est un peu ça. Donc au bas bazana ngwa ko retenir. Pichu Travolta naza pembe na le roi de la forêt. Oyoka moto wana te. O bat balobaka moto bakisi pembe na le roi de la forêt. Oyoka ngo te. Bon na évité hein. Na évité nga la longwa ballet na répétition na sali obsa na nga la zone ndako. C'est un point bas. La lipe kitoko. Oh, la kitoko te nini. Voilà la kitoko na nini. La lipe sans problème. Oh petit travail te fait pour que na bouté pas imoro boy bobo sala boy pour ma moro te pesa bonde ba ba. Kota bonganga te okoma lokola ntsone. Koboma moto te po yokoma majorité plurielle. Kebala bisimba simba noki okokende sen pipi. Toute autorité vient de Dieu. Surtout comme etungisaka te na succès ya werasone. Umoni musique eza pour nga d'abord musique ya moza kana okisi. Na okota na question na ote. Musique ya moza na okisi. Musique yango moko eza na okisi. Musique yango tout le monde peut chanter. Mais tout le monde a reçu la musique ici. Comprendre? Olobi ebele. Ouais. Na lobi belé par rapport le roi de la forêt Sayemba. Beaucoup de bon ngati pour malro anson ba bota maranango. Hein? Na ibi nanga marambozo tu nanga na temena l'équipe un peu ko tso mokie. Musique yango mezana mukisi. Musique yango moko eza na. Mais ouais. Parce que musique eza eloko oyo e consoler abatu mususu po mutu ça na problème avec musique pe problème pe longwe. Et jagwati. So il mutu passe osuma ibikapti. Oki va ventre passer osomba kisni ba somba za ndenge zalaka musique pesaka ndenge ra aloka kisi donc mutu ko appelle un problème mo baboye to akuta la déception mo biso ta yoki na sina wa lise kuina ngai na maboko mayo lobali loba moko ebi kisanga e famille mutu kuta zali ayoki nzembo wana et sali bien a super courage a dit qui non comprendre donc pour nga Travolta ngai c'est que je sais ça la musique poser le cabo on nzamba chakati nanga donc naza na crainte mon roti na pena elo mon roti idée mon roti concernant oyo lobi nanga wana moi je fais ce que je vois et puis je fais ce que je sens et puis je fais ce que je vis donc question na bomba question na yo na mamuna yo ngala nanga na bomba question na makambo nanga ndeni yo mtu ananga na plateau faut na poser question yo zana ko na c'est ko tuna nga ngati o tuna pe Peter Mbeti ko ngani tsingala ko na ngati ko so ça la musique la musique yo un musicien ou artiste nga artiste bien sûr mais bon na ndenge yo tuna question na nga la répondre que na ibima mbona ti tant soupe ko tana artiste mususu et tuna eso tant aussi royer bango plus que nga exactement moi je ne connais pas ma mbona. J'ai vu que Pichu Travolta na oya tomeli mingi ngala yo tomeli to vali bambula to meseni to ke mata di bomba mwanda mula mitano ngala vandi na banda ki se kozela yo tolo nengo komi osala ngai comprendre donc bon mot tu Travolta no tala ba musicien mususu ozo ka ba orchestre mususu orchestre nini pende ozomona kete ba on peut bossa msana ba o bien neti bango boy neti ba oyo boy ba simbi boy neti ba oyo neti ba oyo pour l'orchestre te ba tu bossa msala bien tu bossa msala bien tant les ba bazoyo kana matoi du début à la fin c'est ba c'est msala bien normal on cause la musicien a réussir carrière na eza kotondisa basali ya minene
to koyemba kitoko makasi nde artiste oyo aza vraiment musicien pona yo eza kozala pour za musicien complet za artiste oyo azotondisa basale mission azotondisa basale to musicien oyo aza na voix ya kitoko pona nga musique eza kaka musique eza kaka musique nzambe asala mokili na lolenge na ye donc kosala boye nyonso eza kaka musique mais musique eza na eloko moko nzambe aza na bato oyo asalaka omoni bato kaka ba Michael Jackson baza bato oyo bayaka après 100 ans un siècle le roi de la forêt donc pour moi mutu musu le roi Williamson il faut sous 100 ans mususu un siècle c'est un phénomène vous comprenez donc pour na koloba musique eza biso toza ba artiste et musicien mais plus mingi eza na mutu eza na likabo nzamba tchapa ya batu ayebi ke mutu nde mutu asalaka bato donc so legi pa na ye te monde yeba uti o percé te comprendre donc bato wana mpona nga nayebi tozalaki na Michael Jackson aza so na biso te mais autorisation so Michael ya bongo na ndenge na ye après 100 ans so nzambe asala biso grâce toza na le roi de la forêt comprendre donc après 100 ans susu il faut susu mutu lokola phénomène abima comprendre toza na Pichu Travolta moyembi na banda ko ba censure que toza na Pichu Travolta wi lelo aza ni sans polémique alingi makambo te Laetitia Dembo ko ke nga sonde nini te na Pichu Travolta no saka nde to yokanaki Pichu Travolta longolo biso lo moko ya Papa Hervé fait rigola après to ozonga oko clôturer na wenge musique à maison mère mais olongwela biso lelo na banda ko ba balanga biso Papa Hervé moto ya Yambo olongwela biso héritier wa Tanabe kina bongo kovola bonja kolelaka te nzambe moto alinga bongo espoir na ngai persévérance courage na mosala complicité pays ya bango kumbela ya makambo yango mingi mpe basekaka faso ya Sandra Kasongo otabo mwana kokola Pichu Sasivia Kimbalole atantale pinzole kosile mai na miso ya Willie Tokai Konzo le bijoutier. Ouais. Après héritier wata tremble mais salina motema et bébé si ma sentiment nyonso I love to sala na yo baby olobaki na ngai oke kasi napesaki yo nzela te papa na mama baye koyebisa ngai soki nazalaki fruit ya bolimo. Reviens mon amour, et pitié, je t'ai planté dans mon cœur. Et façon pour toi, c'est coco ma voix, je t'aime. Mais façon peine portable, peine d'agenda, la montée me pour kateo. Pichu Travolta moyembi Pichu Travolta en tout cas bato ebele basepelaka bato ebele balandi biso Pichu Travolta tozela yo na moro te naki Pichu Travolta naki sika naki kala naki ndenge nini Pichu Travolta bon nga nazali mwana oyo le roi de la forêt azobimisa mokili mona nga ntango nga naotala bongo na bita nga mpe fona ya donc bato bazelaka Travolta bazela Dembo te bazela Gimanga te bazela Jerry Lusakweno te bazela Trezeguet sous-sol te bazela Damiuka te bazela Pichu Travolta donc merci na Big Boss le roi de la forêt na chance oyo pesinga lelo na opportunité pesinga lelo monde banga pembeni na yo vraiment eza facilité ça n'a pas été facile Laetitia Dembo donc pour mon appel que oyambinga lelo pour na vandi na solo là donc la vie continue quoi et puis c'est pas la fin et silité donc tous en obligation il y a ceux qui demandent au travail jusqu'à 8% donc il faut encore retravailler à 16% il faut doubler bon parce que les lots au monde wenge musique maison mais on est comme plus ça ba star
mutafula rabatu mutasala rabastar ezalaka le roi de la forêt nulle part ailleurs ezana mutu moko te oloba lelo à part papa na biso Lombo Makiadi pe à son âme nde abimisaka bantesa d'alliance balotumba nsima bamandilu multi système bayemba bakarali tolasa mayana misilole monazoki makila masangani na soya monoko mosusu na boya mosusu na mela ekomi na bato te mbala eleki osengaki divorce bandaki kaka boye soki nalandaki lolendo na yo molingaki yo boyanga José Ndomba c'est les pétroliers ozomona donc werason bimisi bana azobimisa donc et puis formation tozokana wenge musique à maison mère eza na place moko te kozwango comprendre et on monte dans le bac et puis je travaille je remercie l'Éternel ndenge na romo oyima na le roi de la forêt ko degré à formation au le roi de la forêt pe ça va ozongo na orchestre musuti ozongo kana wenge musique à maison mère après vane que werason na formaka basta hein ils appellent ba leader rebelle ba rival lo wana ke ayata moi test na wenge musique à maison mère aza leader rebelle oh rebelle aza leader asala pe makambo ndenge na ye mais rêve là ezalaka ke non asalaka elo mona le roi de la forêt le roi de la forêt n'a pas ce temps le roi de la forêt aza na temps na ye donc ya ko promouvoir toujours culture hein il y a musique na biso vous comprenez donc wenge musique à maison mère c'est l'équipe qui gagne quoi. C'est l'équipe qui gagne vraiment. Merci beaucoup Pichot Travolta comme l'émission déjà à la fin et émission na biso Aujourd'hui, ça va tous au balandi biso, bafanya wenge musique à maison mère, au balandi vraiment lelo à travers Tombé du ciel TV, ni ne pozo kabwana biso. Ouais, nazo pesa ba wenge men nyoso. Ba merci Ebele, président Alain Moutaga, namoni Cosmos les nobles, namoni Yemo Alex Ntima Tombé du ciel. Akoya namoni Yves Bende na Toronto. Wana baza batunanga. Batunanga pena do oyebi. Azarana bango ba président Patrick Efoussou plaisir à toi ndenge bana wenge musique à maison mère pour que ça travaille dans les lots opportunité de rozala kebina le roi de la forêt parce que ceux qui va fanatiques à wenge musique à maison mère té mais le lieu on appelle le roi de la forêt ibangati ah ouais ya ouais donc yango la profitera pour l'occasion on appelle ça ba merci na président Golf Kizola dégâts matériels monté ma Eugénie Nzengele merci mon vieux ndenge pe lelo travaux ta normalement oyemba pembeni ali wala forêt et ce sentiment ngala yo kaka to si ça répéter to zone na biso to panza mais erozo tellement bon vandi pena ozo sa image wana na to sana wala la forêt donc la pesi bien en lycée bata bambota trop donc il y a Jean Matundo de là de la fortune de répéter à kana qui prend za british na rompo qui prend za wana tutana wana chaque mardi chaque mercredi chaque jeudi boya ko bilenga moroti ndenge ezolekela les grands gérants Charlie Katuku Jackson et Kiba vous êtes tellement nombreux donc mon love ezalaka compliqué souvent balingo tato baboya yo moto kwetiaka bola boshona molangi yanga nzoto bolina molimo on va passer la cigare. Merci beaucoup Pichu Travolta. Merci beaucoup le Badi Balandi Biso. Ngai Babio Laetitia Dembo, l'agente de la presse congolaise, toujours là pour vous servir, car vous servir sur notre devoir. Beau aimer, beau commenter, et c'est vraiment important ma casse. C'est très très important. Merci beaucoup notre sponsor officiel. Il y a une émission au sponsor là, Azarana Bilbao, Dodo Maziza. Dodo Maziza. Il y a Maman Valentine Maziza. Il y a Maman Valentine Maziza. Dodo Maziza, il y a Maman Valentine Maziza. Le monde est en nous, ma belle. Villa séquence. Hein? Je peux dire Baba Mobile, Maître Kinger d'Angola. Tous ensemble. Donc, on a Baba déjà. Juda, te kaka mwana nzambe pona mbongo. Natango akala bakoko na biso bayebaka mingi troc c'est-à-dire échange opesi mungwe bapesi yo soit elamba to pe outil de travail mosolo loko nini Laetitia Dembo mbongo euta wapi kaka yo mbongo kabola mabota ebele kaka yo pe lisusu osangisi mabota mingi tozana de sorti ya mbongo ya papier na libende mbongo libende makelele bele kasi valer moke
Oh, y a pas de silencieux, mais valeur épelée. Conduire le bijoutier. Bakulutu baloba. Zanga mbongo zala na bato. Mais en vrai dire, ce qui paye au komi na mbongo. Bato bakolanda yo mingi. Merci beaucoup, Pichu Travolta. Bye bye. Alexa Timo, Alexa Timo, Zabeko Tumoto, Salamo Demara, Akomane Kokamanga, Negana Komiso Yanga Serke, Ofandaka Yomokonaka, Zeya, Wera Sono Zara. Nasoka Timo, Eya, Wera Sono Zara. Merci. Bonjour, nous sommes la team Lady Decoration. Notre staff est basé aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes là pour vous offrir nos meilleurs de nos services pour vos événements mémorables et inoubliables. Faites-nous confiance, nous sommes disponibles 7 jours sur 7. Merci.